Shalom, bien-aimé. Kolo Yesu apambola bino. Soko kutanike okoti partager vidéo. Bonga na biso losambo ikoki. Lelo tokosambela mwamiki. Tokosambela mingi. Kobosa na teke lelo tozalaka na veye. Lelo tozalaka na veye, bien-aimé. Prière ya lelo kombo nango ezali parapluie. Parapluie. Parapluie ya Yesu. Pona nini parapluie? Parce que soki moto aza na se ya parapluie apolaka te. Prière ya lelo kombo nango ezali parapluie. Yesu parapluie na ngai. Soki tobeleli Nzambe na butu lelo parapluie na Nzambe etandami likolo na yo. Atambule beti okotikala kopola te. Losambo ya lelo kombo nango ezali parapluie. Zamba apambola papa le na ngai depuis Canada elongo na mama Nzamba apambola bino bisika bozali papa. Losambo epolaka te. Nzamba apambola papa laza déjà direct. To partager vidéo po ete bandeko mosusu bapambolama. Prière ya lelo kombo nango ezali parapluie. Oyo akutamaka na Yesu ayokisamaka soni te, azindaka te, akufaka te, abelaka te. Bien-aimé, eza na bato babeta tour na vie na yo mpona kodétruire vie na yo. Eza na bato baya na vie na yo mpona kosunga yo te. Eza na bato baya na vie na yo mpona nde koboma yo. Eza na bato bayeda yo. Yo kanisa atake mutu wana okutani na ayede yo. Zokande okutama yo okutami na ye ekomi yaki aboma yo bandeko. Nalingi to partager en tête reposée, to se comprendre biso nyonso. Puisque nawe zali côté ba mosusu ba prendre ka on nzela classe atangi théologie. Côté ya moto mosusu ateya ka na expérience. Côté ya moto mosusu ateya ka selon formation oyo ba pesa ye na père spirituel na ye. Côté ya moto mosusu ateya ka kolandisa ma appel à Nzambe kati na ye. Soki moto akutami na appel à Nzambe aforçaka côté ya te. Aforçaka côté ya te. Et puis à côté du 1er jusqu'à le 30 ndenge ngana te ya kao na komaka mate ya nili pa bolanda ngai. Tala jida na Yesu. Yesu akanisi ke aponi jida pote jida aide ye. Zokande koya jida ekati na vie ya Yesu. Ezalaki pote a détruire Yesu, aboma Yesu, ateka Yesu. Tala Delila. Samson akanisi ke Delila aye na vie ya Samson pona tini akubongisa vie na ye. Ndenge ezalaka mwasi na mobali babalani. Zokande Delila koma azalaki mwasi ya ba Philistin. Delila aye na vie ya Samson pona kodétruire Samson. Yangwana na uti koyebiso ke eza na bato baye na vie na yo pona koede yo te. Me baye na vie no pona koboma yo. Namona ndeko moko afandi aza na mbongo te. Azo se parvenir ya koyebisa camarade na eke eza na patron moko alukaka mwasi ya kobima na ye. Leki no aza kitoko. Tokende kobeta kope epai ya patron wana abimaka na leki nao. Ndeko oyo lokola azalaki te momeli masanga akomi na niveau ya kondima. Baki basolo na patron wana balingisi patron wana leki na bango. Leki na ye. Mwana wana kutami na bana mibale. Azo souffrir. Un jour azo benga na tozo solo na ye. Atikala koyeba teke yaya na ye mutu abeta kopo wana. Bien-aimé. Ezana bato bazo souffrir na mokili awa.
ezate ke bango nde ba préférer souffrance ezande na mutu moko nda imposer vie wana bandeko na ngai Zamba pambola mama Jadis Malungu ensemble na papa Prosper bisika bozali bo pambola mama na bandaki koloba ke o na lubine bandeli awo ezake soki mutu akutani na si ya parapluie tango ozokota partager bien aimé ope kofina kaka na gemme wana po ete bandeko mosusu bayeba na korejoindre biso po ete tosambela ensemble na bango. Bien aimé dans le Seigneur, tozotanga Bible. Lelo na kolinga ke kaka na capacité ozanango wana. Kaka na moke na yo ozanango, kaka na mbongo moke ozanango, kaka na mwa intelligence moke ozanango wana. Tobelela Nzambe abakisa 1+4 na vie na yo bandeko. Eloko esala ke moto a réussir na vie te ya liboso eza complexe ya mibale kobanga. Ya misato souci. Biloko misato soko longia mo liboso na Nzambe okoresir. Okoresir. Lisolo tolingi totangawa soko za na biku bien na Bible okofongola eza lisolo ya Moïse liboso ya Pharaon. Zamba zoebisa Moïse kende pa Pharaon komisa message nazo pesa. Moïse azomi minimiser, Moïse azomi mona katanga te, Moïse amimoni ke yaza mwana ya mutu ambongo te, mama na bangwa, mama na ya bota ye, abwaka ye, donc Moïse azondima te, malgré miracle nyonso Nzambe bande kosala na Moïse azondima kaka te. Pour comprendre tozotanga Exode, mukanda Exode chapitre 4, Exode chapitre 4 verset 8 jusqu'à 14. Bible Zolobaboé. S'il ne te croit pas, Awande Zamazo ebisa Moïse, s'il ne te croit pas, ce qui a kondima yote, ce qui Pharaon a kondima yote, Zambenda ebisa Moïse, s'il ne te croit pas, dit l'Éternel, et ne t'écoute pas la voix du premier signe. Ce qui a kondima yote, et l'obinga Nzambe, ce qui a kondima na signe à libosote, dit l'Éternel, et n'écoute pas la voix du premier signe, ils croiront à la voix du dernier signe. Ce qui a condamné à l'ibossoté, même à Tiami Bala condamné. 9. S'il ne croit pas même à ces deux signes, ce qui a condamné à deux signes, il n'écoute pas ta voix. Ce qui a condamné à deux signes, pas condamné à voix na hôtel. Tu prendras de l'eau du fleuve, au Kozoma ya fleuve, dans les répandra sur la terre, au Kozoma ya fleuve, au Panzango, au Panzango na mabele, et l'eau que tu auras prise du fleuve deviendra du sang. Mai wana yo kozona fleuve au sopi yango, et kobongwa na makila sur la terre. 10. Moïse dit à l'Éternel, ah Seigneur, je ne suis pas un homme qui ait la parole facile. Ah, bandeko. Peut-être, ezape na yo pozo landanga na buto lelo, ya kolobi koza capable te ya kosambela na pasteur José. Tellement que pasteur no ayinisa yo ba pasteur mosusu. Tellement que no camarade na yo ayinisa yo ba pasteur. Tellement que muto ya yamba yo na poto ayiniso ba pasteur. Tellement que muto tambola kanaye ayiniso ba pasteur. Ndoko na langage ya que no, je ne suis pas même capable ya kokota na ba église. Ya que je ne suis pas même capable ya kosambela. Okoma kosambela na esprit ya culpabilité. Courage ezali susu kati na ote ya ko gêner ya ko belela ta Nzambe à cause alikambo moko amabe osala. Bien-aimé dans le Seigneur, soki Zamba alobeli mutu, Zamba yebisa pot petelo. Zamba ayebisa Simon Pierre. Poussa boaka munyama. Soki Simon Pierre aboya ke na ko boaka munyama te puisque butu mobimba na loba kimbisi na zute. Simon Pierre akoki kozwa te.
mais talent de ko yazo to sa mungongo na Yahweh abwaki munyama azwi bambisi. Combien de personnes baboya koto sa mungongo na Nzambe? Combien de personnes babengana mapamboli na bandako na bango? Combien de personnes baboya même kozwa ata musala na Nzambe en charge? Combien de personnes batika bambongo na bakonte na bango me ba église kangama? Collègue moko abenga kinga un jour na pesa ki même na pesa ki témoignage dans l'église na Washington. Banjimina ba congolais batika église ne kangami moment ya confinement. Bayer na ye abenga alobi ke no il faut canceller l'église. Bazo futate. O yazalaki lokola chef mokonzi ya bato a loyer. Abengi bato musu alobi ke pasteur abandaki kombata mapeka. Ernion so azoteya. To futate. Nani ayeko yebisa pasteur makambwana oyo balobelaki makambwana ndazo funda pasteur. Bien aimé tikala ko ba ke nyonso to sala ka wana sia mokili. Tokobuka muka ka wana sia mokili. Mutu moko aza éternel azate. Soki Zambe alobi ke sala malamu na mokili sala malamu. Sambela sambela. Oko sambela ni pona José te, oko sambela ni pona camarade no te. Ozo sambela pona tina ya vie na yo moko efungwama. Combien de personnes batambusa ba vie na bango na nzela ya ba influence ya baninga. Ebele bakufwa bakota banganga, ebele babala mabala moko puisque camarade alobi ke bala mobali wana za mayele za na mbongo. Bala mwana mwasi wana za mayele ayebiko balti ayebiko fanda na ndako alibala. Bala mwana mobali anaza mwana mobali malamu. Metango koti ndako alibala komi koloba no ke no d'ailleurs zoto yo za nango eza zoto ya basi na lingaka te. Siko pourquoi eloko ezokoma na niveau yake mobali abanda kofingo ke nzoto za nango eza nzoto ya basi na lingaka te. Bien aimé to kota bisika moko forcé. Ebele abato bakota na mabulu oto banda ko benga na monoko mboka ke majimba akoti kati na lizimba oyo nyoka zalaki na kati atie lokolo basuye bameli na nguma. Donc na libulu balobi ke nyoka zali me yoke kozwa lokolo tikati na libulu. Tozokoba. Moïse dit à l'Éternel: Ah Seigneur, je ne suis pas un homme. Je ne suis pas un homme qui a la parole facile. Et ce n'est ni hier, ni d'avant-hier, ni même depuis que tu parles à ton serviteur. Car j'ai la bouche et la langue embarrassées. L'Éternel lui dit: Qui a fait la bouche de l'homme? Et qui rend muet ou sourd, voyant ou aveugle? N'est-ce pas moi l'Éternel? Vois donc, je serai avec toi, avec ta bouche, et je t'enseignerai ce que tu auras dire. Moïse dit à Seigneur: avant qui tu voudras envoyer. Alors la colère de l'Éternel s'enflamma contre Moïse. Quand dans Nzambe tombokeli Moïse pour nani? Parce que Moïse a qui doute. Parce que Moïse a boya ki koto sa mungongo na Nzambe. Bien aimé keba. Okoya komikuta ke no opesa ngai par exemple ndeto sambe no confiance. Oyoko yoka kombo na ngai na munoko ya mutu mususu. Pasteur wana zala aventurier. Mbala moko se détaché pananga. Tikala koyeba ke non ezalaka na mutu mususu. Soki akabwani na mobali akokaki kobikisa ye. Akokaki kosale mutu lobi. Mutu wana kokufa. Mwana mwasi wana wakende kokufa. Puisqu'il y a des familles balingaka te bana na bango ya basi babala mibali obayebi Nzambe. Il fallait qu'il basala bino bozalaka lokola bamuka lenga mukaji. Il y a des familles balingaka te bana na bango ya mibali babala basi obayebi Nzambe. Balingaka ke no bango baba ndoko bokola ka bana bandeko. Faites attention. Faites attention bien-aimés. Ezali na makambo oyo Nzambe asalelaka mutu kaka na nzela ya mutu mususu. Ndakisanga nde nazokauka na butu ya lelo.
ezali kaka po ete nzambe asalinga escalier ya kevi na yo efungwama toyebana tosungana na tutaka tolo te ya kolobaki naza spécial na te ya kamalamu non pe na mviaka pasteur mosusu te nalingaka koloba lolenge ya pasteur mosusu ndenge azoteyela te nalingaka kote ya selonga moko ndenge na mesana kote na lingala a cause ya biloko wana ebele ya bato baeshua na vie nalata lokola moninga nabongisa ndako na nga lokola ya moninga nakendaki kokuta nasomba tv ya moninga na tv ya monene ndenge moninga mpo asomba sikoyo pourquoi toponaka te tolobaki no nga mpe nabota bana ya naboti ya mwasi nabota mpe ya mobali naboti mpe ya mwasi nabota mpe ya mobali pourquoi toponaka bongo te ozomona ke na place wana nzambe nde alekela biso mayele tosalaka baerere mingi na mokili mwana na nzambe akozala na maloba ya négatif te na monoko nalingi na pokwa ya lelo nzambe apambola papa ale alobi contactez-vous de ce que vous êtes papa alléluia bien-aimé dans le Seigneur na lobaki lobi ke eza na bato mosusu na mokili awa yaki ayoki ke no ozofinga pasteur moko boye akobeto atambata puisqu'il faut kozala na bapierre na même na évangile il y a des faux il y a aussi des vrais nalingi tosilisa na verset oyo tosala prière kolongwa na lini te eza na bato soki akoti mbala moko alongo bien-aimé dans le Seigneur nalobaki no chaque homme détient à sa grâce yo moto oza na bible fongola mpe bible bisika ozali tozotanga na mokanda ya Luc chapitre 13 Luc chapitre 13 verset 10 kolongwa na lini te tozosambela bien-aimé kolongwa te tozosambela Luc chapitre 13 Luc chapitre 13 verset 10 un jour tokosala pe conférence moko ya ke tozomonana okuna tangi bible se poser ma question okuna tangi bible okuna poser mutuna donc tokosala pe conférence ya bongo po ete tosunga pe bato mosusu eza na bato mosusu bazaka na babible te soki ke no ozawa na ville ayo wa tosambelaka na oza na bible te benga ngai nazaka na babible na bureau na nga na église na kosungo na bible tika makambo ya babible ya telefone eza normal te eza na ndeko moko mwana nzambe akenda kongo ayela biso babible ebele ayela biso babible ebele eza na niveau na église tozotanga Luc chapitre 13 verset 10 Bible ezoloba boye Jésus enseignait dans une des synagogues le jour du sabbat et voici il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Yesu abandaki kotanga koteya na moko n'église et puis tala kati n'église oyo ezalaki na mwasi moko akutamaki kati n'église wana mukongo na ezalaki ya kongumba eza lokola yo pozolandanga na buto lelo nayebika na yo te mama na ngai soki ezali ya bas ventre et soki ezali ya mukongo pasi soki ezali ya maux de tête soki ezali ya stérilité soki ezali ya délivrance ya bandoki balokaka yo na buto lelo nazoloba ke ndoki wana azokufa azolibere vi na yo soki keno ezali ndoki moko atroublaka libala na yo azala membre ya famille azolibere vi na yo bien-aimé dans le Seigneur soki keno ezali moto moko azwangisi okimia ngai na ye na ndako no lokola Yesu na minute oyo Saint-Esprit molimo na nga eza na chambre na yo ndenge Yesu akotaki na église oyo akutanaki na mwasi oyo agumbamaki azalaki na konki eza ndenge moko na ngai pe nazokota na ndako no na butu ya lelo
ozana likambo moko nzamba kopesa solution na mboka oyo ezala oza na Canada ozolandanga oza na Asie Australie oza partout monde entier na Congo awa na États-Unis nazoloba ke nzamba azopesa solution bien aimé dans le Seigneur liloba na nzambe ezongaka te sanke esala miracle kati na vie ya moto mbula tango ebetaka bien aimé dans le Seigneur mbula ekaukaka te mai ekotaka na mabele bien aimé epolaka te pe ekaukaka te sanke lisango moko ebimisa mutu ata na se ya libanga nzambe nazote oyo na butu lelo aza capable ya kobimisa eloko ya mutu ebisike eloko ya mutu ekoki kobima te aza capable ya kosekisa elongi ya mwasi oyo aseka kala aza capable ya kosala mobali ya poids liboso ya bato oyo bandaki kobanga aza capable ya kotambuso à tête levée bien-aimé dans le Seigneur si tu crois en moi cette nuit ezana makambo yo ko témoigner na moi tozokota ezana bato ba ko proposer marché moko ya bien ezana musala moko yo kozwa bien aimé dans le Seigneur ezana ba surprise moko ya bien oyo zambe na lola oyo akotia liboso na yo makambo nazoloba eza pona itina ya yo muto zana bomoyi eza pona tina muto asakufite oyo asakufi asapoli yo muto zana bomoyi nde okosala bikamwa nde okokikoka musamukili tangu Samuel akufa bake ko invoquer esprit na ye na ndako ya nganga epa ya Saul epa ya mama ya Mandona Samuel azobima ba invoquer esprit na ye Samuel azokutana liboso ya Saul alobi ke tima troublé o troublé ngai kino na bawei demain à 7h yo kozala na ngai na libota na yo pourquoi Samuel alobelaki na bawei ba invoquer esprit ya Samuel pourquoi bimaki na mokili poeta a continuer kati na kosala musala nzambe Samuel asakufaki cela veut dire quoi cela veut dire que lokola yo ozali David puisque Samuel akufi David atikana na bomoyi lokolo za David oza Samuel te yondo kokoza yondo kosala miracle yondo kokoisa Goliath bisika ozali zala concentré concentré bien aimé zala branché bien aimé zala branché bien aimé na kolinga ke na butu ya lelo zambe ya makoke zanga ndelo zambe ya loboko mulai atanda loboko na chambre na yo atanda loboko na lit conjugal na yo atanda loboko na likolo ya bomo na yo quelle que soit maladie ni okozala nango prostate cancer hémorroïde interne maux de tête makolo pasi nazolo baboy même misu pasi nazolo baboy zambe nanga bikisaka maladie baminganga balemba je suis témoignage vivant na makambo na nzambe na bela bien aimé dans le Seigneur sinizite chronique ya kosakana te na mboka Congo na tambola na ba docteur nyonso na kenda na Kabambar epa ya docteur moko soki tiswaka na commune ya Kinshasa pembeni ya maison communale tata wana salanga ba examen akoma bakisi na mela bakisi ya ndenge na ndenge na bikate bien aimé dans le Seigneur et kotombe ke na zu DV loterie na yebisi nzambo zotindanga na poto na mboka ya Malili na ko vivre ndenge nini bien aimé dans le Seigneur na l'équilibre soit prophète alléluia bien aimé dans le Seigneur na termine liboso prophète kanabis zambazo ebisangai na ebiso ke longola ko bang au côté na kati na Malili pe ako délivrer na malade ozotia na mutu na yo sanke na bete la prophète li solo ya malade bien aimé na za témoignage vivant na fandi na poto na salisi ba examen na mboka oy ba examen ya ndenge na ndenge bakuta malade na nzoto na ngai te bakuta malade na nzoto na ngai te un jour na koyena ba papier wana Nathalie Sabino awa bobanda ko tanga ngo bien aimé il y a Dieu quelque part les réparateurs des brèches ce qui est na mutu akondima te ce qui est na mutu akondima te ke nzamba zalaka bien aimé lobaza la nganga nzamba zalaka. Crois-moi, Dieu existe. Crois-moi, Dieu existe, bien-aimé. Dieu existe. Est-ce que ça n'a pas de zamba ko bikisa na buto lelo? Est-ce que ça n'a papa moko zambe akolongola soni na buto ya lelo na prière ya lelo? Oza ntaba ya bona nete oza esclave ya famille na ote pasi oyo somoni esekoki na lobi pasi oyo somoni esekoki Pharaon akanga bana Israël des années mais na tango ngonga na bango ya kobima ikokaki babimaka
Si tu crois moi cette nuit, na boinde koloba ya ke natanga na bakombo ya batu bien aimé, puisque et qu'on risque même que batu musu natanga te, mais ezana batu zamba tsenga na motema na butu ya lelo, on ko témoigner grandeur na zamba. Nazo sur sa verset au sambe. Jésus enseignait dans une des synagogues. Oui, Jésus enseignait dans une des synagogues le jour du sabbat, et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée, elle ne pouvait pas du tout se redresser. Ah, Nzambe, 18 ans, de atambola kaka boye. Ah, Nzambe, et ça n'a pas tout sur la vie. Ozomone kaka tambola boye kanisi ka botama ki bongo. Te, abotama normal, abotama normal. Étoile na inde bundisaye. 12. Lorsqu'il a vu Jésus, lui adressa tango Yesu kaka amonié. Lorsqu'il a vu Jésus, lui adressa la parole et lui dit, Yesu ayebisi, femme, tu es délivrée de ton infirmité. Moi c'est au Kangolami, na maladie no ya konki. 13. Et il lui imposa les mains à l'instant. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Atiele maboko akomisi Nzambe. Nzambe nanga abikisa yo okomisa kombo na ye. Nzambe nanga abikisa mutu moko akomisa kombo na ye. Ah, Jehova. Ozo dibate. C'est qui ton ezake. Nazo te ya ondire nazo forcer ko to dibake namba za. Omike la te. Ozo pe bango. Ozo na bokole. Si ezake papa na mama na bo bakapona ba mbele babuma yo. Soki ezalaki keno otambolaka yaki makasi otambolaka nango badefisa yo mbele basi babotole pa bato ya mokili. Nazote ya yo zambo tobengaka na monoko ya mboka keno mukishi wa tyendankaya. Mukishi wa tyendankaya, c'est-à-dire que fantôme oyo atambolaka na ndenge na ye atambolaka ye moko. Mukishi wa tyendankaya tolobake fantôme wana ntango atambolaka butu bien aimé abikisaka même ata oye koki kobika te. Abikisaka même ata oye koki kobika te. Abikisaka même ata oye koki kobika te. Mukishi wa tyendankai. Doto benga keke no azali tyendankai tija kuile. Tolobake atambolaka ye moko azomilobela na nzela banani bakangami poete na fongola banani bakutami na nkunda poete na sekusa. Kita condamné, kita condamné. Qui t'a condamné, qui t'a condamné, qui t'a condamné, bien-aimé, qui t'a condamné, et qui t'a maudit, qui t'a dit que nous yoko mone sengote, te, okomone seng, oya kotika batu na mokili te. Tozana 14. Mais le chef de la synagogue indigne de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat. Dites à la foule, il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours et non pas les jours du sabbat. 15. Hypocrite lui répondit le Seigneur. Et c'est que chacun de vous les jours du sabbat ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour le mener boire. Et cette femme qui est une fille d'Abraham et que Satan tenait lié depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer, cette chaîne, non, la délivrer de cette chaîne, le jour du sabbat? Moi, si on y a zali mwana ya Abraham, nakoki ko bikisa ete, nakoki ko kangola ete. Soki na bikisi mabeni ningai na sali, eza lokola yo. Tangu kaka Nzamba sala ke no zeme koti na libumu na yo, bango nyonso bafungola kamiso po ete wa vorte. Tangu kaka mobali malamu ayaka liboso no pona kobala yo, bango nyonso bafungoli miso. Bazi mobali batindi musika. Tangu kaka mbongo elinga kaka kokota na konti na yo, muntu akufi na Kongo. Yoka likambo moko esalemi lelo.
ndeko moko azotindela ndeko ne mbongo na Congo awa na États-Unis na ville oyo lisolo nazoloba ezali lisolo ya famille nanga na boyi kotanga kombo ya moto asali kabwana azwi mbongo azotindela ndeko ne na Congo mbongo atindeli ndeko ne pona nini ngai nazwi message Nzamba lobeli ngai tala ndeko na yo tel azo souffrir Nzamba lobeli ngai tindela mbongo même ati ako des fois ndeko azwi mbongo atindi zoka nde tango azotinda mbongo wana ndeko ne aza na ngomba ake kosambela ayebise ke tala mutu tel pasteur na ngai te azwi message azwi na elongi no na kombo na yo alobi ozo souffrir ndeko alobi boy mobali na yo tango asololi na pasteur na ye aza ya Nzambe et puis na mobali na yo aza pe ya Nzambe parce que ndeko oyo ngai na lobeli message ayebisi mwasi na ye mwasi nende abengi ndeko na ye na Congo landa lisolo ndeko alobi nazo souffrir pasi nanga ebanda ndenge nini bolanda lisolo bien aimé na silisi nazo silisa to sambele pasi na ye ndeko alobi pasi nanga ebanda ndenge nini na banda ko kende machine na banda ki kozala na biloko nazalaki na ndeko alibala na bota bana mibale wana bazora kontri nga siko lisolo na kwa ya ndenge nini nazalaka na mbongo mekati na mbongo wana $5 ebungi tango $5 ebungi ndeko kwa ya nyonso ngai na kwa na zimbongo na cheka na kiti boy na bimi na ke toilette na zonga boy na kuti mbongo te ndeko alobi nazo souffrir nazo zanga na mafuta ya kopakola mbongo tindelinga oyo nazo linga na somba ta bilamba na kota masuwa na kende koteka eza na batu na vie babotola bango nyonso batikela bango ba vivre po ete bakufwa kaka bapauvre eza yo te Nzambe na ngai alobeli yo ntango na beti lisolo oyo batikelo mariage me balobi okufa pauvre batikelo mariage me balobi ke o souffrir batikelo vivre na poto me balobi yo okomona esengo bato mosusu baza nango na poto te batike osambela mozonu na kati na église me esengo eza te nazoloba ke bien aimé Nzambe azalaka tala ndeko oyo nazwi message na kombo na ye soki akopermettre prière ya lobi ye moko akopesa témoignage mais nazalaka na tina te yake bato baleka ko be na bengaka na telefone loba non naza musai na Nzambe soki nakosi Nzambe na lola atraite ngai na ndenge na ye na te yakopona kosepelisa bato te na te yakopona kosepelisa Nzambe na loti nazwi message na kombo ya moto na yebisi ndeko na ye na yebisi mobali ayebisi ndeko ya moto wana batindele mbongo lelo azobeta lisolo alobi moto azwi message aza ya Nzambe ozokende kopambola Nzambe Geoffroy avant to sambela tozo yemba nzembo ozo pesa Nzambe merci kati na kopesa Nzambe merci pona tina ya moma oyo apesa ki ona ngai oyo kanga yo muto yokinga oza beni ndenge David akutamaki beni na mokili oza beni. Merci Jésus, merci Jésus,
Merci Jésus, merci Jésus. Merci Jésus, merci Jésus. Alléluia. Oh, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons. Alléluia. Oh, nous te louons, nous te louons. Nous te louons, nous te louons, nous te louons, nous te louons. Alléluia, alléluia. Oh, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, alléluia. Oh, gloire à l'agneau, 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 alléluia. Oh, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons. Alléluia, alléluia. Aux autres qui ne comptent sans amen, merci bien-aimé. Aux autres qui ne comptent sans amen, merci. Yebise Elohim na pambolio pour la prédication na yoki na butu ya lelo. Pe na pambolio pour la journée malamu yo pesa kingai. O batelinga na sala accidenté, o batelinga na kufate. Na yoka pasteur José lelo. Yebisa nzambe ki na bundisa mi lelo kaka pona yoka papa oyo na yoka José lelo. Na kokaki kolala me yo permettre que na yoka mate ya José na sambele na José pour te na zo resu makasi ya prière. Ozo ke ndoko pesa nzambe merci to sambele na kombo na Yesu. Oh Elohim. Oh Zamboyo, Zamboyo. Zamboyo. Kende ko sambela bien aimé, kende ko sambela. Yo Zambe. Yo Zambe. Yo Zambe. Yo Zambe nanga. Yo Zambe. Yo Zambe. Yo Zambe. Yo Zambe nanga. Yo Zambe. Yo Zambe. Yo Zambe. Yo Zambe nanga. Yo Zambe. Bien-aimé Zambe la pambola Zambe, pambola Zambe, pambola Zambe. Yo Zambe. Yo Zambe. Yo Zambe nanga. Zambe na bika moi. Elika ba santue. Yo Zambe. Yo Shilo nanga. Yo Zambe. Ah Zambe. Ozali Zambe ozali kolona nyonso kolona bikamu. Ozali Zambe moko kisina bilaka elika ba santu. Mutu alelo na sepeli ko gumbamela yo Zambe na ngai. Mutu alelo na sepeli ko tombola kombolo likolo ba kombo nyonso. Batongi bazotonga Nzambe. Baloki bazoloka. Me yo zali Nzambe mopesa traitement yawe Nzambe. Mokonzo pesa ka traitement bisika traitement ezalaka te papa na ngai. Komisama pona bolingona na buto alelo mokonzi na kokamba. Bien aimé tombola Nzambe, tombola Nzambe. Tombola Nzambe. Ah Jésus. Tombola Nzambe bien aimé. Mosusu azate kaka Nzambe. Mosusu azate. Mosusu azate. Mosusu azate bien aimé. Mosusu azate. Mosusu azate. Mosusu azate Nzambe. Mosusu azate papa. Mosusu azate.
ususu azape nzambe kumisama na butu alelo nzambe kumisama na butu alelo nzambe kumisama na butu alelo papa kumisama na butu alelo nzambe monene bien-aimé kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe azali nzambe azali likolo na nyonso kumisa nzambe kumisa nzambe apesi yo makasi akolandanga na butu lelo bien-aimé komisa nzambe nzambe totombole likolo ya banganga totombole likolo ya bandoki seigneur nakomisi yo nzambe na bikama nkolo ngai komikuta na mokili nzambe nabengami na kombo ya papa ya bana nzambe nakomisi yo nzambe yo bateli ngai nzambe na bikama nkolo nazala mosali na yo nzambe na ngai combien de personnes nzambe na bikamo bakutama baza bapaster bapengwa combien de personnes batambolaka mabe nzambe na bikamo nkolo na ngai o yesu o yesu o yesu o yesu o yesu nzambe bien-aimé komisa nzambe komisa nzambe komisa nzambe remercie nzambe komisa nzambe bien-aimé komisa nzambe komisa nzambe komisa nzambe kokanga monoko note mpona kokomisa nzambe kokanga monoko note mpona kokomisa nzambe balukisaka yo na mabe balingaka banoma yo balinga na yo melaka na bango masanga balingaka batielo poison eza na bato balingaka te ndako na yo ezala na kimia eza na bato basepelaka te ndenge otambolaka eza na bato bayino kaka pamba osala bango likambo te papa papa nanga komisa nzambe na boto alelo komisa nzambe komisa nzambe nzambe tokokende lisusu wapi nzambe na ngai yo nde lisima ya bomoi nzambe na bikambo nkolo yo nde ozali mokela likolo mpe na se nzambe yo nde ozali nzambe abikisaka koleka baminganga nzambe na bikambo nkolo na ngai yo nde ozali mopesi esengo bisiki mosengo ekozala te nzambe komisa ngai moko namona epai na yo yokelanga mawa kanisa misala na yo Yesu kuna ekolusu makila na ye kwete managikisama ya papa manakondima mabenama bien-aimé komisa nzambe mpona kokumisa nzambe ozonimba ntango osolaka na telefone onimbaka te olembaka te komisa nzambe oyo alongola badiskali ya ndenge na ndenge alongola kufa liboso na yo okenda kobota oriska na liwa okumba mutuka onimba je me souviens na 2015 bazobenga ke mama na yo akufi bien-aimé nake na musala balobi ke zonga na musala bien-aimé yoka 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 deuxième requête yoka témoignage nazopesa babengi nga na 2015 ke mama na ngai akufi nakomi na musala nayebisi chef na nga musala ke mama na nga akufi chef alobi zonga ndako yaka lobi po ete oya kozwa lettre yaki ofanda na ndako quelque jour nabimi na ntongo nango mpo nakende musala mutuka liboso ezalaki liboso na ngai eleki ngai nde nazolanda siko po ete naleka nzela eza kaka tout droit ezalaki te bafe ezalaki te kolinga kaka keno nga mpe nazo donc mutuka eza liboso eza avance nga mpe nazokende nayo kaka liboso ya mutuka na ngai pou nini antilope kotuta na tuti antilope
motere bandi kotanga mai na telemi na luki antilope bisika azalaki na moni antilope te ti lelo na bengi police aye to luki bien aimé police aye bisinga ki ozana nzambe place oyo bato ebele batutaka bantilope awa pe mituka na bango esalaka nini ebalukaka moto moko asakufa awa bien aimé na pesi témoignage po ete eloko moko nzambe asalela yo ebima nayebi te eza na bato bayebaka te nzambe asalela bango nini nzambe abikisa bango na nini bien aimé nzambe azalaka témoignage nazoloba mwasi na ngai bien na bandaki ko gêner na banda service moko il y a une semaine na gêner tangu nazo gêner bien aimé na yebite ke estomac esetikali polele seli ngai bisika mwasi na ngazali azolani nazo pesika ba témoignage mususu peut-être ya avorté et ça que mutu mususu akande ya prière peut-être bato bafinga kabiso ke tosala ba aventure baye ba kezamba tika kabiso te landa bandeko nazo gêner en pleine gêne na boye pe ko kate gêne en pleine gêne na bandiko yoka to le passe nazo ko dire likonga bazo tubanga na mokongo na ebisi mwasi na lobi mama toke d'hôpital to komi na hôpital basali examen aussi bakuti maladi te na zoto na ngai non il y a un quelque part nazongi na lali na bandiko yoka kingo nyoso chaleur gorge noso ezoswa bolanda témoignage na eko zonga pour la deuxième fois et pas docteur mususu docteur ayibisinga ke oza na estomac no ese lié acide mati na gorge c'est pourquoi ozoka chaleur na monoko est-ce que liaka bien na yebise ke oui na liaka osalaka mosali na yebise naza pasteur alobi non pas jusqu'à là oza pasteur c'est que jenaka na yebise na jenaka alobi awa na poto soki bazio ke ozo gêner police akokanga yo na yebise ke nous sommes des africains ngai na jenaka ba pesinga rendez-vous pas spécialiste na komi pas spécialiste ayibisinga ke il faut ba opérer au motema il faut tocho caméra na motema bien aimé Dieu existe na zebisa bino ke na yebisi de docteur pas question o kotia caméra na zoto na ngai te na yebisi mwasi to sambeli bien aimé naza vivant na landi ba témoignage ya bato batia ba komba caméra na mitema ba opérer bango mitema caméra wana ezalaki ba opérer nga motema na yebisi docteur o opérer ngai te kanga kesi na yo na yebisi docteur kanga kesi na ye na ndeko semaine prochaine batinde ngai susu lettre ya rendez-vous na boyi ko pesa témoignage ya bato mususu na lobi yango po témoignage na ngame mayoka il y a d'autres choses tant nous ambazo ça le biso photo témoigner na yebisa ki bando ki ke na ko kufa te nga na ko vivre na ko continuer pe kati na ko gêner pe nazo gêner il y a une quelque part nazawa matama na ngai oyo ezali ko muntu aza na estomac nazo biso ke na salisi ba examen nazo pe na salisi examen ba kotinga na estomac te ba mona ki batia ba pareil ba moni ba zela soki ndenge ni bien aimé dans le Seigneur il y a un Dieu quelque part Dieu existe le Dieu de la jeunesse na yebisa ki zambe soki estomac ezinga pona jeune ba coopérer ngai te bien aimé soko zona ndanga na butu ya lelo kanisa les bienfaits de Shaddai kende ko adorer Nzambe
nazoki na hôpital docteur alobi ke omelaki kisi nini nayebisa ke namelaki kisi te namelaka kaka mai na losambo okobaka kogene wi nakobaka kogene alobi c'est tout tokangi kesi na yo ozali su na estomac te o nzambo oyo bien aimé tokopesa nzambo nini tika ngai nayemba yesu aza malamu tika ngai nayemba yesu aza malamu aza malamu aza malamu aza malamu aza malamu tika ngai nayemba shilo aza malamu tika ngai nayemba yesu aza malamu aza malamu aza malamu aza malamu aza malamu nani aza lokola yo nanyakosunga lokola yo misedombwa milikolo tokotatola monene na yo kombo na yo zazambe seko na seko yo kumama kombo na yo zazambe seko na seko yo kumama bien-aimé kende ko adore nzambe naza na posa bisika ozali ozwa kanda ya molimo otala kati na bomoi na yo nini nzambe asalela yo bien-aimé mama un jour okenda mpona kobota orisika na kufa combien ya basi bamema bazemi bakokuma nango na 9 mois te bakufa bango na bana combien ya bana mibali baluka vi bamosusu baya nzela ya poto na nzela ya mai bakufa na baocéan yo na ngai toza na poto combien ya bana basi baluka bana batikala kozwa bana te me yo nzambe apesa o bana o Shaddai nzambe aloboko molai kende ko adore nzambe bisiko yo ozali papa kende ko adore nzambe bisika yo ozali mama kende ko kumisa nzambe oyo apesaka esengo bisika esengo ezalaka te tosambeli na kombo na Yesu yo moto kolanda priere na buto alelo oza moto alibako malamu kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe tango kumisaka nzambe tango kukumisa ende pasi no ezosila bien-aimé kumisa nzambe bien-aimé toche misiki po tosambela sambela bien-aimé sambela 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 bien-aimé sambela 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 connexion zo déranger biso a sambela sambela mais connexion ekokosa sambela Facebook ekomi soki ke non oleki 1 heure du temps ekokata mais ekokata te biso tokosambela na buto alelo sambela bien-aimé sala prière sambela sambela kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe kumisa nzambe les lions de la tribu de Juda les lions de la tribu de Juda la man cachée nzambe munene oza wapi Yesu chimpinga baloji nashe baswika motianda kumisama mokonzi na lola nzambe munene papa kumisama libanga na bileko kumisama nzambe ya loboko mulai nzambe alokotanga dineya nzambe apesaka voiler na mokili nakomi kofanda na yoki mwana benginga papa nzambe nzambe apesaka voiler na mokili nzambe apesaka bana partout oya kobenga mwana oya kobenga ngai papa azaka mwana na boti na libomo na ngai te nzambe oya pesinga bana na Canada nzambe apesinga bana na Asie na Australie nzambe apesinga bana na Amerique nzambe apesinga bana mema na Congo nzambe apesinga bana mema na Maroc partout au monde entier nzambe apesinga bana mokili mobimba nzambe na lola komisama Yesu bolingono l'équipe ndelo nzambe na bomo ina ngai bolingono l'équipe ndelo bien na komisa nzambe komisa nzambe komisa nzambe komisa nzambe alléluia
Yoka troisième requête. Yoka troisième intention. Ozo kende ko sala prière. Prière ozo sala les années. Ozo ebisa nzambe te. Nyonso ekozala ezingi yo. Nyonso ekozala ekangi yo. Nyonso ezali kati na kosala keno yo kende au-delà te. Ozo surmonter te. Ekweya yebisa nzambe ke olingi liberté totale. Okoma indépendant ou indépendante. O dépendre na bandokité, o dépendre na batomokilité. Zamba sala na yongulu. Bien de modi capacité zamba chakati na yo mama na buto alelonde soko zolanda ngai zamba cha capacité makasi kati na yo. Oza n'importe qui te soko zala ka mwana mobali. Na yebite soko lingaki ko manani na mokili. Moi c'est pas ko sala likambo na mokili ke liboso. Kendo ko sala prière zambe alonga o ekoza le kangio o ezo bloquer pour to kendo de là et libérer vie na yo to sambeli na kombo de Christo. Kendo ko sala prière oh Jéhovah bien aimé sambela sala prière bien aimé. Totiens musique pour être au sambela. Sala prière bien aimé, sala prière, connexion aux dérangés biso. Sala prière. Oh Jéhovah, toko sambela kaka, tozo se connecter na computer, na laptop, mais connexion aux dérangés biso pour la musique. Musique ezala ou pas, biso toko sambela kaka. Musique ezalate ou ezalate biso toko sambela ezalate toko sambela kaka yebisa nzambe maloba Jéhovah Rafa mokonzi na kokamwa libanga na talo mosungi munene nzambe munene papa eliki abasantu nzambe ya loboko molai papa mokonzi na kokamwa eliki abasantu nzambe na bomoi Mosuni na kokamwa zambe na bomoi. Yawe zambe na bikamwa salela mwana no miracle interdit. We koza le kanga zambe na bomoi. Oh Shilo. Zambe na bomoi bien aimé sambela. Soko yoki kolemba telema likolo. Sala prière bien aimé sambela. Sala prière. Oh Jésus, alléluia. Bien-aimé, ça la prière. Oh Zambe na bomoi. Oh mosungi na kokamwa. Eliki abasantu Zambe na bomoi. Libanga na talo Zambe na bomoi. Eliki abasantu moko kisina bilaka. Telema na mulaya bitumba ya mwana na yo Zambe na bomoi. Papa salela mwana no miracle interdit. Yawe Zambe bisika bakoza la bakanga ye. Baloba ete ye akokosa sortir te. Yake yako kiko mona libala te. Zambe amona libala te pona ni papa. Yawe Zambe Bible lobiete ba oyi ba ye kamela kayo papa. Oh Jésus. Papa, we koza le zingiye, we koza le kangiye papa, we koza le bloquer vinaye, we koza le telemina vine Zambe na bomoi, we koza le telemina vinaye papa na ngai elongwa, Zambe na bomoi papa telema mokozi, telema yawe, telema Zambe na bomoi, telema nkolo yawe Zambe, bando kibaleke na nguya te papa, we koza les zo bloquer Zambe, ezo zagise kimia na mokili, bato ba prometaka mbongo Zambe, mbongo yakate Zambe, yawe Zambe na bomoi kolo, yawe Zambe na bomoi eliki abasantu telema, Zambe na bomoi telema, mosuni na kokamwa telema, kata mema tabasinga bashen, we koza le telemi na vine Zambe na bomoi, papa na bomoi Zambe na bikamo kolo, yawe Zambe na bomoi Zambe na bikamwa libanga na bileko, Zambe ya loboko mulai, Zambe na bomoi kolo, yawe Zambe na bomoi, papa na bikamba papa na bule, eliki abasantu, Zambe ya makokeza ngandelo, Zambe ya makokeza ngandelo
lelo Nzambe na ya bomoi papa telema na butu lelo na vie ya mwana na yo Yawe Nzambe na ngai papa na bikamwa papa na bule Nzambe na bomoi akomi kotambola azomilobela na nzela nzelezo ya nolete papa na ngai mbongo eza na maboko te azo vivre ye moko Yawe Nzambe na ngai telema Nzambe na bomoi papa na bikam papa na bule nyonso azo salizo simba te asambela kaneta azo sambela kate Yawe Nzambe na bikam nkolo asambela kaneta asambela kate ajena kaneta azo genete Yawe Nzambe na bikamwa akomi n'estoma lokola babiso awa Nzambe na bikam nkolo Yawe Nzambe na bikam nkolo Nzambe na bomoi Yawe Nzambe na bikam nkolo Nzambe papa batata mwasi baleko na nguya te bandoki ya fami baleko na nguya te Yawe Nzambe na bikamwa ba konda na biso baleko na nguya te libanga na bileko telema teleka basantu telema Nzambe ya makokeza ngandelo telema Nzambe na bomoi elika basantu Nzambo za wapi Zambo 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 za wapi oh Jéhovah bien-aimé ça la prière alléluia yoka telema likolo bisiko zali soko za kufukama telema likolo ozokende kosala prière ozosala eza nini eza ke mutu nyonso atelemeli lipamboli na yo mutu nyonso asalelaka vi na yo mutu nyonso asalelaka vi na yo mutu nyonso asalelaka libala na yo eza na bato mosusu basalela mariage na yo ntango basaleli libala na yo mobali akufi ntango basaleli libala na yo mobali abandi kosala baventure ntango basaleli mbongo na yo mosala ekufi mutu nyonso asalelaka vi na yo ozoboya ozodeklare olobi ke fini la récréation ngai na kovivre vi na ngai o ezodépendre na Nzambe enoke na vivre vi oyo ezodépendre na bandoki tosambeli na kombo na Yesu wakaninga okula misonje byani haleluya yindila mali wakaninga Hosane kupula bisonje byani wali wane yindila mali wakaninga Hosane kupula bisonje byani Bien-aimé sambela Zembo ni koloba ke mwaji wani kolela na ngai za kolela ya kosuka ya motema ya mutu asuki Oh Zambe Manila Oh Jésus, alléluia. Oh Jésus, Zambe na bomoi. Alléluia. Zambe na bomoi. Papa telema. Nangambu ya bana na yo. Zambe na bomoi telema. Yebu mesambela, yebisa Zambe. O comme indépendant, yebisa Zambe. O dépendre na bandokite. Zambe. Bien-aimé kolemba te. Prière.
ebikisaka bato, priere ebikisaka, priere ebikisaka, Nzambe na bomoi, Nzambe na bomoi. Oh Jésus, okokufa te, okokufa te, okobala. Bisiko zawa okozwa visa ya poto, visa ya poto ekopesamela yo. Oh Nzambe, Yawe Nzambe, Yawe Nzambe, Yawe Nzambe, Nzambe, Nzambe. Vita biso ekangami wapi Nzambe? Yesu anu wewe, Yesu anu wewe, Yesu anu wewe, Yesu anu wewe. Nzambe, Yawe Nzambe na bikamwa bitumba ya mukili eyokona nguya te papa na ngai ya kotika ndeko azotambola mai na misi moto akabelaka ya zate azotambola vina ye komi ya kokauka Nzambe. Nzambe sambela baninga bazosambela sambela belela Nzambe alongola nyonso ekanga yo oyo blokaka yo po ete osepanwire oyo longola oyo esalaki ete ozwa visa te oyo esalaki ete yo pambolama te obala te okozala meme atake ozalaki na libala mobali akenda otikala na bana kobanga te Nzambe akobalisa yo kaka kokutama na bana elobi teke okobala lisusu te mokili esimbami na Nzambe. Sambela. Anu wewe, Yesu anu wewe. Yesu anu wewe. Yesu anu wewe. Yesu anu wewe. Bien-aimé, toza na veiller. Tokosilisa kino na 23h. Totikali na 1h. Sala prière. Mulani mwipe simwe wa Yesu. Mulani mwipe Yesu alimana. Mulani mwipe simwe wa Yesu. Nzambe Jofa Nzambe tokomi komipinir tozoboya kolala mpona priere bavina biso ezosimba te toza na poto ndire toza na village. Nzambe
Mulami mwipe Yesu adinana. Mulami mwipe siwe wa Yesu. Mulami mwipe Yesu adinana. Mulami mwipe siwe wa Yesu. Jova, Zambe mayele na mwe kojiko suka. Me yayo Zambe kojiko suka te. Zambe. Mayele na yo kojiko suka te. Yangai muteko suka. Me yayo Zambe ko suka te Zambe. Mulami mwipe, mobate ni malamu Zambe. Ah Yesu. Mulami mwipe, Yesu adinana. Mulami mwipe, siwe wa Yesu. Mulami mwipe, Yesu adinana. Mulami mwipe, siwe wa Yesu. Meshaka na Abednego, mutukutu chaka dili Yesu, kadilu kinkabosha. Wakala machagalaka, Meshaka na Abednego, mutukutu chaka dilu Yesu, kadilu kinkabosha. Mulami mwipe, Yesu adinana. Mulami mwipe, siwewa, tenda wa mtu. Yesu adinana. Mulami mwipe, siwewa Yesu. Mulami mwipe, Yesu adinana. Mulami mwipe, siwewa Yesu. Mamu yo yo yo, mamu yo yo yo, mamu yo yo. Genya beke ndeko sambela. Mulami mwipe ni kolo bake Nzambe mobake ni malamu. Zambe. Kokufuela ba mama, kokufuela papa, kokufuela mama. Ah bien aimé. Et comme il passe pour na yo. Kozanga libale comme il passe pour na yo. Kozanga bane comme il passe pour na yo. Kozanga élévation comme il passe pour na yo. Kozanga zela ya pote comme il passe pour na yo. Ah Zambe. Bien aimé kedoko sambela, kedoko sambela. Kolinga teke ba prière ya ono di père di fils. Bele la Zambe na nakati reketo yote. Nakati angote. Kendo ko sala prière. We kanga yo katana, katana. Nangare ba Zambe na ba moye yo yo yo. Jofa. Nangare ba Zambe na ba moye yo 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 yo. Nangale ba Zambia nyaba moye yo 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 yo. Ule Zambia ba moye yo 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 yo. Ule Zambia ba moye yo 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 yo. Ule Zambia ba moye yo yo yo. Wamoya tendelela, wamoya tendelela. Jofa. Kitana mutalo lokati na bandabu ya bana na yo Zambe. Waneyo. Jofa. Kitana mutalo lo Zambe. Kitana mutalo lo Zambe. Oya zobela ya madeli France. Oya kangani Zambe na prison kindoka fungwama. Kanda bamoye yo yo yo. Nani watu vile mawezango ya. Nani watu andamune papa wa. Ulolele yo yo. Jofa.
kende ko briser nyonso ekanga vi na yo, kende kokweyisa nyonso ekanga ndako na yo, oyo etelemi na ndako na yo kende kokweyisa. Jova, Nzambe. Totie musique pour être au sambela, kende ko sambela, ozo briser nyonso ekanga vi na yo, na vie ya kiservitude, na vie ya célibat, ya stérilité, ya faux mariage, ba montelo mariage ya mabe po vi na yo beba. Ça la prière. Wanyayo, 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 wanyayo. Bien-aimé, yoka. Tango zokota partager pour na ko bénir bato mususu. Yoka bien-aimé dans le Seigneur. Yoka nazo betolo le solomoko. Ezana ndeko moko afanda na village na Tileng. Ndeko mikuti na camarade moko batanga na ye. Camarade akende Europe. Tellement que camarade a aidé makasi na vie. Ndeko kote akei zokandaza na moninga na makanisi. Et jour camarade yoki mazobenga ye. Est-ce que koki koya na katikati ya mbushima ina ville? Alobi nani azobenga alobi mutu moko abengi biso depuis Europe. Alobi to benga yo aluki yo aziote. Est-ce que koya na kati ya mbushima ndeko alongwe aye. Alobi nazana biyete ba wewe wana pe babengi wana kuna balobi keno azana biyete but o wana pa tindi mbongo na Western Union bandeko bazimbongo batindi le transport aye. Ndeko ayebise boye lobby ozoko d'avion ozoko ma Kinshasa ozoko mao na sina salia ke ba démarche nyonso Zambe bandeko nakutana bato bazopesa ba témoignage yake témoignage zo sala ke ngai natika nyonso ya mokili nalanda kaka Nzambe nalanda Nzambe ndo munangai na pesa ki bo jeunesse nyonso epa na Nzambe soki eza na vrai patron na mokili awo eza Nzambe ozo episa Nzambe afuta yo Nzambe afuta yo nyonso ya yo ekangama na prison ya kindoki ebima o récupérer yango tozo kende ko sala prière ya récupération tozo sala prière ya récupération ya nyonso ya yo ekoza le kangami na kindoki ozo récupérer yango to sambeli na kombo na Kristo sala prière par le nom puissant de Jésus nous sommes là ekoza le kangami na kindoki nazo récupérer yango Nzambe nazo récupérer nyonso Nzambe nazo récupérer nyonso oya nyonso Nzambe na bitamo ko nanga Nzambe wa misumba ikulomba bien-aimé Sambela Zamba futa pe Zamba salaka kendo ko bela Nzambe na butu lelo ba oyo balali me yozo Sambela Nzambe wa chengelela badi balala mukale mwa chengelela mukishu wa chendanga chija kuila Nzambe chija kuila kola wakujiba ulusomu abakaika funga byombo ulusomu dinda mwanda muteleke maweja na ngilo wani mesase wamesu kama yawe telema na via bana na yo Nzambe na butu alelo Nzambe ozalaka na posa ya kiti te Nzambe ozalaka na posa ya mbetu te papa ozalaka na posa ya motema ya kofanda kati na motema na ngai sima na yo kofanda na motema na ngai
osalelanga mpe miracle interdit, osalelanga bikamu ekokamwisa bato ya mokili, osalelanga bikamwa oyo ekoyinisanga lisusu pli pire na mokili. Nzambe na bikamwa oza vrai boss. O Shaddai, kelema nyonso ya ngai ekangama na kindoki nazo récupéré yango. Mbongo nange ekangama na banka ya kindoki, mariage nange ekangama na banka ya kindoki. Undegerito mwana Nzambe, undegerito, haleluya. Dikayane mwana wa Nzambe wange, dikayane kundekerito, mama wa Yuda kundekerito, haleluya. Mwana wa Nzambe wange, dikayane kundekerito, dikayane mwana wa Nzambe wange, dikayane kundekerito. Nzambe, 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 nazobunda bitumba ndire Nzambe okufa papa. Nazobunda bitumba ya mokili Nzambe ndire okufa papa. Soki nasala mabe Nzambe oza capable na kolimbisa ngai Nzambe papa. Okotika kosalela nga mpona kosepelisa bato ya mokili mpona nini Nzambe? Tendelela yepowa nilufunafa, chilumbu chani ni yepowa kumbila. Tendelela, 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 tendelela yepowa kumbila. Wewe chilumbu chani ni yepowa kumbila. Mapolo nisila batumbisha Nzambe, bapolo nisila batumbisha Nzambe. Haleluya, Jova. Bien-aimé, zembo totieza zembo ya intercession. Atozo yokate, yozo sambela. Cet esprit ndako kamba yo na ko sambela. Koza la complexité sambela. Sala prière. Yosi ayo koza le kangama zambe na bomoi. Asala ke na butu ya lelo. Ministère na yo etombwama. Étoile na yo atake mwana mwasi ebota mbuma. Soko za na poki kendo ko sokole longi sambela na ngana butu alelo. Oko témoigner de ngai na témoigner na butu alelo. Tendelela, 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 tepowa vina, mema tulumbucha, niyepowa vina. Evo duwaga chimuma, kakwenda walunasha, fawajita babu muvadiswa jenda, wakaja chimuma, Nzambe. Soki nasala mabe Nzambe limbisanga na butu alelo Nzambe. Prière na ngai ebota mbuma, prière ebota mbuma. Mama sambela prière oyo ebota mbuma. Koza la complexité. Oyoka nzembo ya chiluba, oyoka nzembo ya chiluba te.
nazo pesa ba requête na lingala sambela. Contactez-vous de ce que vous avez. Denge papa moko utuko komana vuto alelwao. Alléluia. Oh, Jehovah. Zambia kwenda nenda, Zambia kwenda nenda, Zambia kwenda nenda, urizani wa kwenda nenda madunde. Jehovah. Zambia kwenda nenda, Zambia kwenda nenda, Zambia kwenda nenda, urizani wa kwenda nenda madunde. Bien-aimé kende ko sambela, requête à prière et cause à ta 1 heure du temps. Requête beaucoup à prière et cause à ta 1 heure du temps. Nous c'est la prière qui parle. Kende ko benela, kende ko benela zamba kita. Nyosi ayo bakanga na kindoki récupérer mariage, récupérer santé. Zambe na bikamwa, Zambe na bikamwa. Ezala mbongo, ezala mariage. O yanga yeganga mana kindo. Na zo récupérer ngo na butu ya lelo Zambe. Ezala ministère na ngai José. Obenga nga pona côté ya bakiti, to benga nga pona côté ya batu. Mutu amokili aza capable ya kopekisa batu ba na église te. Ata Lucifer aza capable te. Urinijija kwamba mwewe linkolobake Zambe yondoza na liloba ya suka na shoko mpale kwa baloji ata liboso ya bandoki yondoza na liloba ya suka Zambaza na liloba ya suka na butu ya lelo na ndaku na yo. Prière oye kofongola wana netikala kofungwa makena zina yo. Mwende lumu elingi koloba ke oya genda sango. Mwende lumu Zamba genda sango. Zambe Yesu nini to salite Zambe offrande to pesi na ba pasteur jeune to gêné to zuna ba estoma ko ganga na micro to zo ganga Shada iwani uri nini ya kwamba wewe papa wangu nyondo gala niloba ya suka Zambe. Yes. Mutu moko taya na mukilipo na kotika batu mususu Zambe. Mutu moko taya na mukilipo ke a souffrir Zambe. Oh Shada iwani. Jehovah. Yoka bien-aimé. Yoka requête mususu ya bien telema likolo bisiko zali. Ah Zambe. Ezana bato bako témoigner na prière yoka ngai. Na ibandeli na lobike soki mutu aza na parapluie akoki kopola te. Ata makolo na ye poli me mutu na ye
ezipiki même ata moi ekobeta makolome ekobeta moto te. Yesu nde parapluie na yo. Yesu nde parapluie na yo. Ozokende kobelela moto na Nzambe sikoyo. Oh Shaddai. Biliaki bango bikoki. Babundisi oke olandanga na boto lelo te. Basuki. Ozokende kobelela kake ya moto, mbule ya mabanga ya moto. Mbule ya mabanga ya moto. Ekita bisika bandoki ya vi na yo. Moto ya bengani kaka azandoki ya vi na yo. Même oya sa tonga yo afinga yo azandoki ya vi na yo. Sala prière na boto lelo. Bien aimé. Goliath atelemi liboso ya Daudi azoloba na Daudi alobi yo na koboma yo na kope yo zo ya liboso na ngontre zo ya liboso ya mbwa. David ayebise ke mutu na yo nazo pesa mona bandeke. Telema likolo ozokende ko sala prière d'autorité kake ya moto mbule ya mabanga ya moto elandela mutu nyonso ayina yo. Mutu nyonso alokaka yo ndoki ya vina yo oyo azokana boma yo papa mama oya pona mukili pona koleka lokola mulingani kaya te jamais ko néglige kama mususu te omoni ba Facebook oyo des fois tokaka ba photo tozotia na ba Facebook to pakoli ba poudre ba musu bazotia ba maquillage obimi mutu mais chambre na utango kenda kolala o raisonna kama mususu onyoko bakana motema na yo pona ko dépasser obelisaka mutu. Boma batu banyokolaka yo ozokende kosala prière d'autorité mutu nyonso atelemi na nzela na yo ndoki ya vi na yo azala papa na yo azala mama na yo azala ta pasteur. Il y a des pasteurs sorciers bandeko na ngai tokobeta lisolo wana mokolo mususu ya mama moko azosamba na église moko tosambeli bo pasteur azoloba kati na ye keba yo mutu opesaka batu mitu na yo mususu azopesa mbongo na église bakanga yango. Mbongo esili passer awanga ni akomi kotonga yike abandaki komi na kisa ba $100 ba $200 omoni ndenge akomi koteka fufu mokili pasi mona pasi oyeba nani alingi yo ozokende kosala prière d'autorité kake ya moto eboma epanza ndoki ya vi na yo tosambeli na kombo na Kristo moto na Nzambe moto ezola de la document sa vie na ngai ndoki ya vi na ngai oya telemi na vi na ngai ndoki ya vi na ngai ndoki ya vi na ngai aviamba moto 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 ndoki ya vi na ngai azozika ndoki nyonso ya vi na ngai oya telemi na parcours na ngai ndoki nyonso atelemi na parcours na ngai Nzambe na bomoi moto kota fe moto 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 fe moto elandela ndoki nyonso ya vi na ngai oyo atelemeli lipamboli na ngai kowute mpa na Nzambe Shaddai wani moto ekita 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 mbula ya mabangi ya moto etumba mutu nyonso ndoki ya vi na ngai ndoki ya vi na ngai kombo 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 ndoki ya vi na ngai
kombondo kiazina ngai, kombondo kiazina ngai, moto na zambe kota, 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 sans la prière bien-aimé, sans la prière, moto na zambe kota, moto na zambe kota, moto na zambe kota, elandela, ndoki nyonso avina ngai, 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 ndoki nyonso avina ngai. Yoka, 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 yoka requête mosusu ya bien. Ozokende kosala prière, kobosana te touti kotanga verset moko awa na mokanda ya Luc chapitre 13 verset 10. Oyo ya mwasi moko azalaki na kunki, oyo asala na kunki 18 ans ya souffrance. Yo pozo kende kobelela moto na Nzambe kita na nzoto na yo. Mulimu nyonso ya mabe batia, mulimu nyonso ya mabe batia na nzoto na yo. Oyo ezali koempêche po ete yo pambola mosapanuire. Mulimu ezali ya maladi, ezala mulimu ya blocage. Bato mosusu okomona ntango ozoluka po ete omiorganize nde babomi yo. Po bamoni keno ba prière na yo, soki ozokontinue koboma bato nyonso na famille, bandeko ata bakufi likambo eza te, ozokende kosala prière. Mulimu nyonso ya mabe batia na nzoto na yo, eyamba moto na Nzambe tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Sala prière, moto na Nzambe kota, moto na Nzambe kota, moto na Nzambe kota, moto na Nzambe kota, etumba mulimu nyonso ya bandoki, ya maladi batia na nzoto na ngai, ezika, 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 Sala prière, bien-aimé, sala prière. Sala prière. Zoto na yo pela moto. Noso batana zoto na yo. Epela moto. Noso batana zoto na yo pela moto. Noso batana zoto na ngai. Nzambe. Nzambe. Sala prière, bien-aimé, sala prière. Belle la moto na Nzambe tumba. Mulimu nyonso ya mabe batie na nzoto na yo. Ezika etumbama. Belle la moto na Nzambe, belle la moto na Nzambe. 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 Moto. Sala prière, Sambela. Nzambe, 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 Nzambe. Bien-aimé, Sambela. Belle moto na Nzambe, moto, moto. Sala prière, bien-aimé, sala prière, sala prière, sala prière, sala prière. Zoto na yo pena moto, zoto na pena moto, zoto na pena moto. Molimo nyonso ya mabe batie na nzoto na yo ezika eyamba moto. Bango bakontinue koloka, biso mpe tozolemba koloka te. Moto nyonso atelemi na nzela na yo, moto na Nzambe na nzela ye. Moto na Nzambe kota, moto na Nzambe kota, moto na
Zambi Kota, Moto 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 Zambi Kota. Oh Jova, Moto Zambi Kota, etumba, bandu noso batemi na vie na ngai, moto Zambi tumba, noso koza le tchane kati na vie ya bana na yo papa, mama sambela, sala prière d'autorité. Alléluia. Bien-aimé, sala prière. Totiel c'est mon point de sambela. Moto na Zambi. Alléluia. Yoka. Tokondo kende na suka. Zamba zwa lukumu puisque Facebook est commis ce qu'on l'explique à 1 heure du temps. Et bandi ko 4. Chose grave, Internet. Et l'inga qui bandi ko déranger, nga me déranger. Ah non, Zamba lam. Toko sala veille moussous, ya que to bandi de 0h jusqu'à 6h du matin. Bande, au monique ngamu tunazolo ba depuis to bandi 21h nazo le matin. Depuis to bandi nazo le matin. Biso toza fondé le kolo lo sambo, ngana le makalo sambo te. Yoka nazo peso verset moko Bible. Eza requête asuka nazo pesa, requête asuka. Tozo tanga Deutéronome chapitre 23. Deutéronome chapitre 23 verset 5. Bible zone baboy. Mais l'Éternel ton Dieu n'a point voulu écouter Balaam. Et l'Éternel ton Dieu a changé pour toi la malédiction à bénédiction. N'a pas voulu écouter Balaam. Il a changé la malédiction à bénédiction. Tombola maboko likolo sikoyo. Tozo kende ko bengana mulimu ya malédiction. Mulimu ya blocage. Maloba babwake la yo. Maloba bafula na mipepe. Eza na bato bakota na ndako na yo. Razo bima akopoli na sima. Butu teti kalela nda yo. Eza na bato pesa mbote. O pesa mbote atikani na bénédiction na yo. Eza na muto betela solo ya projet na yo. Akanga vi na yo. Bien aimé tellement. De komoko akotsa laisser aller na ndako na ye, camarade o ya bandai ko ya kolia na ndako na ye, nda remplacer na mariage. Asotoki ya ke libanda mariage camarade akoti na ndako libala. Oh mokili bololo bandeko, mokili bololo. Nanyo kolinga, mokili bololo. Ozoke de ko sala prière. Moto na Zambe, etumba malédiction ya bandoki, ya banganga, ya batata mwasi. Ya ba camarade na yo, ya bato swana na bango balakelo mabe, ya bato yebi bango te. Eza na bato balobelo mabe yebi bango te pe bayina ka okaka. Ofinga eteni nteme ayina yo. Alobaka malobake ye po abonga, abakisa 6e musapi. Moto na Zambe boma bango etumba ba pumo na bango etanga makila na butu alelo to sambeli na kombo na Kristo. Par le puissant de Jésus na kombo na Yesu. Ça la prière, moto, fait. Moto na Zambe zokota, moto na Zambe zokota, moto na Yahweh Zambe zokota, moto na Yahweh Zambe zokota, moto na Yahweh Zambe zokota, moto ya Yahweh Zambe zokota. Izola de la malédiction ya bandoki, ya banganga, ya batata mwasi na ngai, ya balekizela ba ibalakela nga mabe, ba ibasepela kana livation na ngai te, ba ibakota kana ndako na ngai, Yahweh Zambe na mitema mibale, ba ibakana ka ngai Zambe na koboma ngai, Yahweh moto elandela bango, ba kufa ba tumbama,
bisika bakutani Yawe Nzambe na lola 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 moto na yo kota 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 elandela batu ya mitema ya yauli bandongoli misu batu ya mitema mabe baibaluka kama mama oyo na koboma Nzambe na bikamwa moto ekota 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 ça la prière fait moto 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 fait et bomba bazo kufana butu lelo bazo kufana butu lelo bien aimé ça la prière moto na Nzambe landila bandoki bao baloka kande ko yo Nzambe na ngai bao bateremi na vie na papa na ngai bao basepela kana lipamboli na yete papa Nzambe na bomoyi telema Nzambe moto landila moto landila moto landila moto landila moto landila yoka tozo bakisa rekete mususu ozo kende ko panza serkei basi batie na ndako na yo serkei batie liboso ya mobali na yo. Faites attention. Ezana batu bakufa bayebaki teke bakokufa. Soko kutana na pasteur asambela kaneti mbe nazo sambela kumisa Nzambe. Ato pesa kanga mbongo te. Mais essentiel ka ke okoti na ligne omoni ngai kumisa Nzambe. Ozo kende ko sala prière d'autorité moto na Nzambe tumbe esprit de mort. Comme signe olotaka bibembe. Ozo kende ko tumbe esprit de mort na ndako na libota na yo kino mbulu ekosila ebembela na ndako na famille na binote. Oza na poto komona babengi o muto akufi mwana tata mwasi bona boy otindi mbongo. Ndeko moko anele kakate sanki atinda mbongo na Congo. Oyoka muto akufi oyoka bakangi oyo yakoti prison oyoka oyo asala accident ya yembongo ezaka ya ko traiter bato moto na Nzambe tumba no sa ba surprise désagréable na vie na yo to sambe na kombo na Yesu. Moto na Nzambe, moto na Nzambe, moto na Nzambe kota, moto na Nzambe kota, moto na Nzambe kota. Itumba nyoso, itumba nyoso, itumba nyoso, itumba nyoso. Liwa, liwa, moto na Nzambe qui est mort. Liwa liboso ya mobali na ngai, liboso ya mwasi na ngai, liboso ya mwana na ngai. Esprit est mort, ezika. Esprit est mort, ezika. Esprit ya liwa ezika. Moto. Yoka ozo bakisa lisu rekete oyo yoka tolenge tosilisa ozo bakisa rekete oyo ozo belela moto na Nzambe tumba nyonso bandoto mabe bandoto akolota bibembe kolota bato bakufa kolota kobosanaka kolota ozolia na butu kolota ozokumbwa kolota ozobota kolota ozomelisa bana kolota oza na fete kolota ozo nage ozo sokola ndeko moko azobenganga azolota azosala besoin
bandeko loka directive adiloko wana loka délivrance ozokende kobela moto na Nzambe tumba biloko nyonso ya mbindo weyela ko na ndoto weyela ko na ndoto oloti bayibi yo telefone bayibi yo montre bayibi yo sac ndeko moko aloti akomi na barrière basoda ya bangolais akomi na barrière azwi mbongo nyonso azalaki nango apesi batiki ya leki asituka boye ndoto ake na zandu boye akoti bapille magasin ozokende kosala prière moto na Nzambe tumba bandoto nyonso ya mabe yaki nazomelisa nazolota tostoka bwani na mobali nakangi bisaka nanga na sina zongi epa na biso zoka nde ozana na ndako ya libala me ozolota biloko ya bongo eza normal te bandeko na ngai mokili ese pole eza na bato babundisako na ndoto po ete na moi osouffrir kopesa mutu confiance te ata leki na yo ata mama na yo kopesa mutu confiance te ezala na secret ya vie na yo soki oloti ndoto yebisa bapaster na yo ce n'est pas n'importe quel pasteur. Il y a des pasteurs qui paka bandoto te Joseph alingaka kufa koza ndoto ozokende kobela moto na Nzambe tumba bandoto ya mabe tosambeli na kombo de Christo par le nom puissant de Jésus par le nom puissant de Jésus nazokende kotumba bandoto no ya mabe bandoto no ya mabe wetelemi na vie na ngai bandoto ya mabe ezozika bandoto ya mabe ezotumbama moto bandoto abibembe bandoto abibembe ezosika bandoto abibembe ezosika bandoto abibembe ezosika bandoto abibembe ezosika bandoto akolota kobosanaki ezosika moto na Nzambe ezotumba bandoto mabe ezosika na vie na ngai bandoto mabe ezosika bandoto mabe ezosika bandoto mabe ezosika bandoto mabe ezosika moto na Nzambe ezotumba bandoto mabe bandoto mabe ezosika moto na Nzambe ezotumba bandoto akolota bibembe moto ezotumba bandoto akolota bibembe bandoto akolota kobosanaka kolota na zolia na tumbinose soki boza mwasi na mobali bosimbana na maboko soki boza mwasi na mobali bosimbana na maboko soki boza na bana bosimbana bino nyonso eloko moko ya motu ezosala masikoyo soki oza yo moko zwaka loboko ya mobali tia na tolo na yo nazosala priere ya suka zala branché Bible ezoloba que c'est par la foi Moïse devenu grand yo poza na kondima na minito bien aimé makambo na yo talisi bato ya mokili bacholi yo bazofinga yo obali bazofinga yo oboti bazofinga yo obali te bazofinga yo donc tozoyeba te nani okoki kotalisa likambo na minute otalisa kaka Nzambe ndaza moninga malamu nazosala prière moninga malamu oyo akutanisi nga na yo na media na Facebook na YouTube nazosala prière bisuko ozali Nzambe azopesa solution na likambo na yo par le nom puissant de Jésus maboko na simbi oyo eza lokola maboko ya mwana na yo bisika azolanda ngai Nzambe nalingi ete bisika azali ayamba miracle pe délivrance bisika bakundaki ye bisika bakangaki ye afungwama na butu alelo apoza veye oyo tosali nga na ye soki batielaki ye malchance blocage esprit de mort nazobenga nango musika na ye na kombo na Yesu nazokende kosansisa ye biloko nyonso baliese na ndenge ya butu alotaka azolia na butu asutuki azoyoka solo na munoko nyonso ya baodeur corporelle babwakela yo solo nyonso ya nzoto babwakela ye na mobali ya butu to mwasi ya butu abwakela ye Nzambe na bikamo nyonso ba hémorroïde interne nyonso ya makolo pasi mukongo pasi ba ventre pasi ba règle na ye areglaka par mois 3 fois ba règle na ye abosana na ba date Nzambe azomikuta ke non date oyo amonaki mois passé na date azomona mois oyo azoyeba te Nzambe libala nyonso babalise na ndenge ya butu po ete baperiode na ye sote nazopanza libala wana na moto aliaki mbongo
azo yamba moto soki aza na village natal azo sanza mbongo wana na butu ya lelo soki aza na village natal azo sanza mbongo soki azali leki na ye aza na kindoki na butu ya lelo azo sanza makila bisika bakangi komota na ye Nzambe batie yango na munoko ya ngando afandi na se ya mai Nzambe eloko moko te elekilako makasi na mokili ata mai etosaka mongongo na yo ngando azo sanza alliance na ye na butu ya lelo nayebi ke baleine na Bible asanza Jonas par le nom puissant de Jésus Yoshua Masha yoka losambo na ngai Nzambe na lola Yahweh Nzambe na bikamu ministère na ngeze abakufi te za ministère ya bato abomoyo tango yo benga ngai olobelanga na nzela ya basakoli na bandoto yake mutu nyonso na kosambela akomona bolamu na nzela na ngai Nzambe na bikamu tikete mama oyo amona bolamu na confiance apesa ngai papa oyo amona bolamu Nzambe na confiance apesa ngai papa na butu alelo ezala butu ya miracle pe ya bikamwa Nzambe na bikamu projet na ye Nzambe na bikamu esimba bisika nyonso Nzambe akutamaki keno azo resir te a cause ya prière oyo a resir efufuata fungwama nazoyeba ke Élisée mokolo moko azokota na ndako ya pharmacie na meti azopesa ye promesse Yahweh Nzambe nga mpe nazopesa ye promesse année prochaine soki azalaki na problème ya kobota lelo année prochaine akosimba mwana soki azalaki na problème ya maladie Nzambe akozonge pa docteur akokuta maladie te soki azalaki na problème ya bamiome ezolimwa fibrome ezolimwa cancer ezolimwa cancer ya matrice cancer ya libele ezolimwa mot de tête ezolimwa oh Shaddai Jéhovah par le nom puissant de Jésus moto na Nzambe ezokota moto makila ya famille ezoyamba moto makila ya kindoki ezoyamba moto makila ya libabe ya limitation de vie limitation financière balimita bango na kobota batikela bango kindumba baboya ke babala na voie normale depuis abala babundisaka ye Nzambe na lobi ke ya komona bolamu akokufa te na pamboli na butu alelo alala alota bandoto malamu na pamboli papa na pamboli mama oyo nyonso asambelaki na biso na veye ya butu ya lelo Nzambe tikete obakisele mikolo na se ya moi akufa lelo te anuna asimba nzete anuna asimba nzete soki azalaki na projet ya mariage Nzambe abala soki azalaki na projet ya kobota abota Nzambe na bikamo pese solution na makambo na ye na kombo na Yesu amen kolo apambola biso nyonso betele Yesu maboko makasi Nzambe apambola bino moyen na tanga bakombo na bino nyonso ezati boza ebele partager vidéo Nzambe apambola bandeko ya Canada pour la sensibilisation ndeko Gertrude Sœur Gertrude soit béni maman papa Alain Kazadi soit béni papa vraiment boza ebele soki na bandeko tanga bakombo boza ebele vraiment Nzambe apambola bino bilombe ya nkolo pona tina ya prière oya lelo to sambe na bino to lembite to bandaki depuis 21h vendredi prochain to kozala pe na veiller de 21h à 23h chaque jour to zalaka na prière de 21h juste à 21h30 one is a prière à chaque jour Nzambe apambola bino bolana malamu bolota bandoto ya bien tokutana lobi na prière ya samedi na pokwa ya église na biso tozo continuer matin na biso tema nango ezali la délivrance de nos familles tozo te ya vraiment matin ya moko ezo sunga bato Nzambe apambola bino dimanche toza na kilte moko ezo banda 10h30 jusqu'à 11h30 tochekaka 1h du temps pour na problème ya confinement oza na besoin ya kosolola nga kobanga te appelle-moi je suis dispo n'importe quelle heure téléphone nange kangamaka te connexion nange kangamaka te oza na problème ya ndoto benganga ata tokosolola après ata 1h ata sikoyo soki na kati awa benga na ndima kosalela Nzambe na kolemba pe bino te
njoko alimbaka minu na ete nzamba pambola bino bola la malam tokutana lobi na prière pokwa tokutana pe lobi na prière ya butu na 21h tokutana pe dimanche na prière ya tongo ya 10h tokutana pe dimanche na prière ya butu. Oh Shaddai pona losambo tokolemba te losambo epolaka te nzambe apambola bino. Ciao.